Congoli panda. Oh, Congoli panda. Congoli panda. Se tu é para buka Congo. Jimmy Achuki. Azuli kanisi ya malamu puna kusepelisa Banambuka Kongo Kongo lipanda Asali libango Kongo lipanda Peninga Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo lipanda. Oui, merci bana king bana poto bana mokili mobimba kande to ipsa bino lelo lisusu to esuto kuta na moko obabengi kombo ya ujana la sexy aye lisusu na plateau na biso to kuta na to lobela lobela mwa makambo ngonde za laraka nde nazomona merci na yo mtolanda nga mingi mon vieux le vieux Mac Fatou enveloppe kaki merci bambo tebele pour esika yo za na Suède merci na Eric Chic merci na Eric Mandala merci na Chico Masasu garçon Paris. Merci na yo pe na ba soutien aux autres soutenir. Naza na plaisir li sous soukara nde na oti ko ipsa bino to yamba ujana la sexy. Lelo ujana la sexy to lobela sous mwa makambo mike mike o esengaki to lobana ye nde na kobenga ujana la sexy ye ayo koya. Bonjour ujana la sexy. Oui bonjour. Boni. Oui très à l'aise nde bomulanga bwe mwa si ona ba kaka ujana la sexy. La fille qui bouge, la fille qui dérange. Mwa sa boy ka sa boy soutien na yo longa ba papa na ba sechu de mort. Bukana kiteke nga na yati. Nasi binuka o chaka fwe na lingi mobile naye yonde kotano za rapetete mbangu mbangu bwe mibale batu basi na bamba obeta yo ye ye ba obeta nga nini so ebo servi mobile na obo mto lingete me so ebo servi ekte nga na yokota nga akati wala na sina sikoni nga makolo na pesi nga efe espasi nasi mwatana nga mikote sa boka pusana nga pina vanda. Voilà, voilà, Ezaki Ujana la sexy, quand tu es avec Sabino, tu es avec décortiqué, moi, je suis avec Ezaki Ujana la sexy. Boni boni mouvement. Ouais mouvement qui kitoko taka pa Baptiste honor ba ka papa mo bogar aka lokwa yo pe kitoko lokwa yo mais na ba papa mo bogar o sati ke za mi bali mususu yaya o mona pe mobala kitoko mais makamune vilain. E ka musanga makasi neti biso ba si kitoko boy. Na za makamu vilain e za akate na sa musala kitoko. Ba be mi sole leza lengi tala ka Kongo lipanda. Yango ne mte sala ujana la sersi pona salati. Naibi ke lolo to si sorti na suka. Voilà, ujana la sexy ebele bazana na Congo lipanda kande to solo baboye balingi bayeba. Ujana la sexy essaye déjà combien de temps ou abandi na carrière na yo. Oui, merci que ce tuninge za kitoko mo ba misusu pe ba banda na carrière o bakoma obeta tolo. Yanga sali 6 ans na ke 7 ans na musala oyoyo na tambola ki melelo na se retrouver pa papa na Baptiste papa zo salanga. Groupe Bayambenga kitoko groupe sentir que makambo zali figure de star en tout cas groupe ana et groupe mo bwe en tout cas na tambo na makupe mais groupe ana solide et groupe mo base solide taka na tango ma base solide et na yokuta ba papa boka na kuti ba ba papa wata na kuti ba song na kuti ba Wendy Sinamo na kuti ba tebele hein mais ba nguvu na kuti ba surtout présent la nga Gino la na kuti nani oyoyo. Comme les sous-ces années, papa n'a linga mingi. Lava, nakuti susu, chef micho, donc nakuti bate belé, donc batona basenga bien bayambenga pekito, koyango moninga lelo, na mwasimo boitalanga. Santé moi, on a nango pa batista mtape singa, en tout cas nan à l'aise. Voilà, ozolo ba, il a 5 ans, soki 6 ans, ozo kende, ose le pa batista to, carrière na yo, déjà bando bani makambo, ose le 6 ans. Carrière nan gande de bip, na bandi moussa, nan gande de 6 ans. Men denge na kote papa batista boye, na sa déjà na. Une année, nadana une année plus. Yango le sumo lan nosa makambo. Lelo oui quand ngozolo ba une année plus. Omi koma opusa na mwa pembeni pon to lobela penza makambo ngonde ngezali. Lelo mekana ko yebisa biso. Ozaki na orchestre ni. Na group ni. Baba mo be baba mlo rebeta ali bako ebeti na ali bako. Oui. Nazaki na group ngala bandana ne pa papa Liziba. Papa Liziba mutasala nga pole longa ujana nazala. Tozaka na ba pululu. Baye bibango mokonde na oloba et puis na yo longwana nezalaka ba papa Leon to zakina bango na tamboli na ke groupe mabwe groupe ope zakina oka ope simbo ape imbo atene ka mpanzi ya ope na chena mpanzi na mito na se retrouver papa Baptista lelo olobi ba chaki mpanzi o se retrouver papa Baptista lelo ozokumisa papa Baptista makasi
lobi lobi pe eza peka pa batisa ko mabololo babi muto zo salo makamba kitoko yewane kam bakumisaka et puis yebi nzambeka oto kumisaka yewana yewana mbe mtasa azuma makamba kitoko yataka la musinga pesinga souffle de vie ya ya mingi bakufa ki mingi ba se retrouver bi pesa ndenge na ndenge mais ngata sko nzamba pesinga souffle de vie oh ya ya na ningi santoto te pourquoi c'est ça qui n'est pas alléluia eh ngo kaka ba sinye so amen ne singa mo mo sibo na ndeni isaka nga ba bongo chloe ndekati nga na bongo star na kenya voilà maria mariam mariam louyeye bambote belé sik ezali merci na yope merci lisusu na eric fouri na confiance aux opé sabiso mais ujana yep sabiso ujana la sexy pourquoi ozo ki kondima osa la role ya ya kipede Il y a des gens qui ont été équipés. Pour moi, je ne sais pas si Platon, mais je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Rolo na mona en tout cas en avant dans Natal na bité eh mala di chez sa ka mama tika to pese ka priorité biso tito landika na sima yango la landa na mama et puis na pese brief mbote bi place azali tantine linda na pese mbote na ngaki mingi c'est que parmi ba, ba avant banda musa no yo banda ki c'est que za na batu pe oyo za ki ko envier oyo za ki mona ke il faut na sala le roi moto kingani star préféré na yo na musa lo bino bosala ko ezala na On a question beaucoup de pardon. Dans les bisounions, nous sommes sous Ninia. Pardon. Babi rompre ça là, nous tenions sur la arrêt. Azela Rani, ni bisounion au matin. Yo bisounion, nous mettons à l'air. Victoire Tony, Kingasani. Yadana le bisou dans les bisounions. Namoye ou Jan la sexa comme la Kanda. Alingokima ba question en aïe. Aboye Goloba, Mouto ya pesa et moi l'engi à l'Ikambango. Bosiko, Lelo Lolo ou Jan la sexy. Ou Jan la sexa à rancune. Nana rancuneuse, te follow ba bien que rancuneuse. Nata moi, moi. Yo na bomi so ta so songe songe na mobala ba eh ya boso mobala ba to sayini ba ba chaka kal ngape na chaka kal wana peka na beti pa futa li dembel na eh oko ka malembe bo ya ko sayika eh na mo mo sit ta nga bien so nga bien na mo mo sit na sersi na sersi ya na yebi ba ote place na nga ba ote ka ba ba so ba bango te ya ya wa u bwa ke bana dikaye bo sanga mungwa ya ya ba fungoli voiture bo tala boulevard polele Bah ebit, ba pesa merci na eloko mtu asala, asala mo eloko wana e petit sa batu ya comme ça bango mapembe. Leone ba koma ochape mo munoro. Na réalité des choses mosoba che bango mabuye. Na ngaba ote matin. Ba ote matin. Taka nga mo se. Ono ba kako. Mo sa place mais. Ba tala ambiance. Mo sa place mais. Ya na mo sa kunkite. Nga na boya nkunki. Na boye mama la joie la kabelo so mama la joie so ki bobenga ke nani wana na boya e o ape sa bire ape sa simateri na boya nga na aka mo sa place me Chloé ndenga tsa ebi makambo na lo batsi Rosie bo la première classe ebi makambo na lo ba nga e ya na ko sa te ko tangela ba komba batu misute po parce que so tangenga ba kombo na simbo Voilà c'était Ujana la sexy Ujana la sexy ka ndenga zo lo ba merci lisusu na kozanga ko pesa Mariana beauté la mbote belete esikozali merci na Mariam Louyeye bambote belé esikozali merci na mon vieux na bi bien mon vieux le vieux Saki Pembele merci pe bambote belé pa na yo esikozali uchana la sexy lelo tomoni artiste comédien ebelé bauti kokufa ba succession zo salama eza manque ya nini eza manque ya possibilité manque ya santé tous années Nous avons marqué bon tout le baga que pas manque de possibilités mais et ça kaka makamusu mon déjà son samba bengio bengio kaka moni bablo musu toti kaka kosta négativité mo boya ndenga mabeke tout le ba batu bazo kufa po bazo bomara bango te et là selon etamboli na yo ya ya bablo musu netinga boinga mo mo si boy na ibi ke soki na kana kamara na nga mo bo na linga mo bal na ete po na ibi ke soki na lingi mo bal na pe kebe komi mangana rankini mo bo pe akobo mangai donc rankini sala do akobo mamtu sala makambo bele Vous comprenez? Comment vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous comprenez dit que vous avez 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 dit que
okokota place wana te mais on dit mika kokota mais yebisa na suko bakosa opeche d'attrape ba bingo place bo vandi wana bo vanda yebisa na suko suko na bo zandeni bakotsolo kilo kwa mabe a part ujana la sexy soko tiki musala oyo sala ko a part wana ozara bongo to ozara mobali mais nazamo mo sisi mobali ni ngopesa nga yaya ngo bakisa lelo mutu ya nabia olati ba nyopi na miso ba misusu ba sala musalo mais azara bongo ndenge ya zara azara bongo masala musala mais ngala sa mo mo si so tsenga nda kuna saba mamtumu wa mwasa salaka na sukwa basani na olamba na wabota basala nga sirigit il paraît pede nada alobaki ke bino boza ba pede nda za mwasi eh aya telo ko lo banga susu na tombo tombo la mafuta tsi so bango basa basi balo ba bien basala wapi basala wapi aya to ebike basala ba nkuba lesbienne baba basite basa ba lesbienne fo balo ba bien biso ne basi bango baba lesbienne Yeye mwana mwa mosi botala ko lokwa neti eh yanga na Goldberg te nga na alita batala nga bianga na alita nga na alita ba yaya ba makopi na nga na alita nga na alita nga na Goldberg te bomola ba mibali mususu omola so ibasa no lobana ta ba vimba lokwa batolo ya babeta mabende na bibango te na nganga yeye mwana lo mususu so imuta tumbo lio uso si muta sepena ni kamba te na ngola balobani Babani yoyi bisa bisa babani. Na yebite yonde yebisa ngapi na sibalo bana ni. Nga yebite me yonde mtozo lo. Kasina lo ba pebo na banga te balo bana nada. Ya nesi nga na yebina lo. Ah baba bongo. Na yebina ka o wana. O lo banga komba mtu na yebina ngai. Me nada ila gisi na yebite na porti. Yebina nga te na portugue kasina yebina ngai te. Umunde zaka. Ujala la sexy. Na ba star tu oyo linga ka uba sala musalo yo sala ka. Usepela na. Merci na sepela na pakaloi. Na sepela na papa maswaku. Na sepela na sila. Na sepelara na nani susu na la duchesse na sepelara na nani susu comme ça susu na ni moi sepesa nga Gabriel na sepelara na basi bele ya yesu na bando tanga na so bosa na ba misusu kutu wana tangi na ba basi oyo basi na tika sina tangi pena moi sepe ka sina niti ba kopi na yo tina tangi pe moi sepe ka sina la duchesse ah yepe eh na yepe ngo nada eh mais yo ça succès mi kwazo beta bino mabe ya yana ndeni Babi bablo musuko tanga ate. So tangi boya lokwa neti. Munye ya lokwa neti nelanga. So tangi komo mo boya so komo ngo komo lokwa neti langa akausa ba flair. Ya lokwa neti lo tangi nga boya ngeka usanga me kausa ngate. Yozo boya nada. Na yebi ete. Ana suna finanga. Ana ni aya. Ti se munene na mboko ya RDC. Wala ndo yom do yebi nga yebi ete nga na yebi bala reine. Na yebi Rosibo la première classe na yebi Jessica Kamesa. Journaliste à Kafu na Katia Luanda na yebi ba tuso tangi langa te nandeni voilà on est à maloba oyo zoloba mais il aura moyen muke conseil européen sana bande ko basala musalo wa yo kitoko oyo basala ka bien na ba oyo bazo sala ezo simba te o web sa bonne oui ngana loba na bango kaka bande ko nanga ngana mo amwasi bo comprendre kaka musa so lingango linga répétition que na mi pe répétition et matapi mo mutu Minga beaucoup ba artiste belé so azuka so mi mutuka as komi dana mo place na vanda ya bien a monique ya koki abike ya ngapa langa na suki wa travail za souté dans des abo na no travail souté dans na komi le roi net pe leader ye pa komi le roi net deuxième leader mais leader asa ka mo na kata groupe e ba lo bané boy abando sa mo ma pe ka ba nini po nini atambola ka na mo ka mais na yesa bon conseil ya ato tamboli bongo ya musale za ka musana kata nzoto Netinga ujana la sersi. So on a so bimisa na nzoto na ayaya. So na nzoto se deshene na nzoto. O kokate. To eba ke uza ujana la sersi. Bete abiso mwe lo mwoto santi ke ujana la sersi. Yaya na nube. Babete akaka on se jamen. Yaya to wana kule litanga na vwena akabwe kama na rafi singa ni toke kule litanga. Na se eh. Yaya so angape zenge na yo. Abite toke kule litanga. Yaya toko kule na sope litanga. Yaya to kula litanga wato kena kule wapi. Na kapela yolo kapela kote basala nini. Basala mwangulu. Ya tu bando kuleli tanga to lia ngulu to kula litanga to lia ngulu ya mo 0 r ko kipeto sala nini to zonga mandako to zongi be mandako te ya to vande sikobo ya nanda ko to kipeto tandi pe to lali ya to ko maka mo 0 ine ka bona ta ka bo muta ko mo simbanga eh nebise nandeni eh o sima nandeni na ta ka bo abisinga o ra double sim to za no simima ona se eh ya olimbisa pardon na nga simima to na ra double sim s'il te plaît il y a un peu de pardon bino bana nga bongo est-ce que ça aka voilà wale za mo petit comédie o ujana la sexy a otiko ebisa biso mo li solo muke ujana la sexy pa ba to ba contacter yo ba luka yo ba ko sandeni eh
Merci, voilà, c'était Ujala la sexy. Moi, mbote ya souka, okopé sana bato ba lingaka o mingi na oyo yo o lingaka mingi. Ah, merci. Taraka babi babwa kakaka. Babwa kakaka, on sait jamais. Na pesi tresi ele za mbote bi pasa zali na pesi raisa mampuku. La fille bouge, taka moi sa Paris. Et puis na pesi Rosette ite jambote femme lix et puis Nathalie na moni lumière de Liverpool. Talaka ayo. Talaka ayo lumière de Liverpool. Moi si kafu moi si nzambe. Na lelo makasi so Nathalie pe na moni Racha. Papa Richard Kanoka. Papa Richard Kanoka ndenge za la kaka e. Na moni Sune Charlie Solo na moni Anel Kangalula et puis na moni Orfi Kaembe. Eh ya na bora Sune Coco Belge. Matalatala, osalam, salam, bien, amoni sou Ismaël Premier. Yen a pesa gay respect makasi. Taka papa nana lingami, Ismaël Premier. Nanouchi manga, nakata pari, na lelo makasi. Tete nde maboko banki. Bisou à trop. Merci, Wanezagi, Ujana la sexy. Oyo, azo travaille na Muto Babengi, Batista. Bazo travaille na ye. Merci na mon vieux José Tamba, Marshall. Babi, merci na yo ebele. Merci na Chico Masasu, tonton Paris, mon ami personnel. Merci Ndisusu na joli kapela mwasi ya pembe. Mwasi ya leka basine lengi. Merci na yo, merci na Marina Botela, Bambote ebele, ici koza na Grèce. Merci na HP Manzeku, ici koza li na Maroc. Merci na yo pe lisusu. Merci na vieux nanga Ifatu, vieux nanga Fatu Marke, Macfe. Bambote ebele, ici koza li. Merci et belé na ba soutien aux soutenir balbi yonde enveloppe à kaki au goût de sang conquérant. Merci na Lisa Achema. Lisa Achema, la fille en catalogue. Ba gros bisoun et sika ozali. Merci na batunyo so balandingai. Tokuta na lisusu botika toujours scotché na site na biso. Botika toujours scotché na émission na biso oyo. Pour landango bévenement nyoso toza la xabino. Merci lisusu na mon leader. Merci, Tokutani, à la prochaine. Toujours branché na Lipanda. Merci, à suivre. Congo Lipanda. Oh, Congo Lipanda. Congo Lipanda. Congo Lipanda. Si tu es pas na mouka, Congo. Jimmy Achuki. Azili kanisi ya malamu puna kosepelisa Banambuka Kongo Kongo Lipanda Azili libango Kongo Lipanda Peninga Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo Lipanda.